Bonjour fidèle internaute à Tindika Télévision. Merci pour nous regarder toujours à Betamemke Nabino. Et si quand on misala ko la bino masango eteli mboka la biso actualité politique ya mboka la biso l'autre qui dit ah tozali na ngompa ki poanza toye kosola la ba yimboka. Te pe bande ko la biso to bengaka ba chofa. Pour la situation ezali vraiment ko déranger o etali carburant. Ezali ko sala vraiment pas si tozali à la station to ko seulement ba prendre ya bande connexion ba chauffeur ya ba moto taximen ba moto ya moto to ko to ba prendre de vue na ba parce que ezali ko sala moi pas si tozo ko mona ezali pendant situation moi ezali ko déranger pendant ba yimboka et puis population tous bazali vraiment à kolela. Donc ba remerciement à toujours ba kolo chaîne na kombo ya Patrick Kelina les fins qui sombe na bo santé moto luka Serge Jésus na kati à Londres maman Jelinda ya KMB futur député na 2023 ba mbote si ke zwami yo. Donc quand on va vraiment suivre les images et puis on se retrouve tout juste après. Mbote papa. Mbote maman. Tout le monde est à la station, donc nous avons une intervention par rapport à la difficulté et comme ces derniers temps la carte Yamboka na biso na marambetali carburant. Réaction na ezali. Bon, réaction na biso eza d'abord gouvernement il faut attendre pour carburant et komi passe. Et komi pona kozwa carburant, il faut 2 heures, 3 heures du temps dans la station de service. Donc il komi passe mikolo carburant eza passe. Ezo mona na te. To ezali ba kolo station balingi bayokana na prix oyo bazoyokana na gouvernement er moko ezali baboyi koteka ti un moment bayi kofungola bandi koteka donc ezosalemaka bongo tosengi na ministre ya hydrocarbure monsieur Didier Boutim toyokaki baza na bapourparler na ba opérateur économique baza na secteur ya hydrocarbure faut bayokana soki ekomona ke non na prix oyo bango bazomona tosomba quand même main dans la main dona batikaka bamatisa tokosombaka na prix oyo bango baza koimposer bango peut-être bazomona ke badouane eleki baza pe ko se retrouver te faut bayokanaka bapesa prix moko ekozala favorable tosombi na maboko ke non ndenge tozoyoka ke gouvernement bakisaka mbongo ya carburant po batekaka na perte ya bakisaka mbongo yango ekomi boye station ekomi donc passe na passe bayokana bapesa biso prix moko favorable tosombaka na maboko. Merci beaucoup. Merci maman. Bonjour maman. Sango nango toyokana ma ya carburant ezana passe makasi par rapport à biso ba montant carburant exagéré. Donc ma casse pour le carburant faut souvent la station pendant 4 heures d'état 5 heures d'état. Néanmoins carburant ça na la station abo ya par rapport à ba prix. Ya on est aussi ministre ba ko solola on va tailler ma station ba ko na ba prix l'essentiel population et se retrouver parce que pas c'est l'équipe. Celui qui était carburant était gamaté donc vraiment en tout cas toujours c'est dans le gouvernement à se charger dans les cameroun na bato ya carburant tout le monde va demi terrain comme mingi ba transport les a comme tabandi bossa ba makolo ni on se la pour la carburant exactement au constater tu dis la vérité parce qu'à cause du carburant disons que était net les Kadhafi va être des 300 sur 4000 francs maintenant est-ce qu'on a même dans combien à repère ça en combien. Donc c'est un peu difficile. Il faut pas me revoir les carburant, gouvernement, là bas ta situation et ça la mission bien. Merci beaucoup. En tout cas, bonne chance. Mboka. Mbote yaya. Sango ni papa. Sango eza bien te. Tout le monde a libo sa station. Banda to yaki a otosali 2 heures du temps. Carburant est commis passe. Passe pona kosomba carburant et commis beaucoup ki koya banda tongo ti na pokwa poya kozwa carburant tozo nyokwa makasi tozo senga penza mokonza mboka s'impliquer na likambo oyo ye moko vraiment tozo nyokwa makasi moyen zati moyen tokozwa carburant et commis passe makasi aussi la carburant la ndia ba mitu comme ces aussi là ya tozo tindi koko tindi kamoto na distance à 2-3 heures du temps pour na komesika carburant ezali ba station mususu ezoteka te ba station mususu ezoteka mais tozo nyokwama il faut tout ça la boulongo ti pendant 4 heures 5 heures donc il faut pour na kosoma carburant ekomi opesi 8500 batterie à 6000 francs ezala kate
or prix ya carburant ezaka ka ndenge ezalaka mais ekomi soki opesi 8500 batieli oyo ya 6000 francs. Vraiment. Merci beaucoup mon Mboka. Je vous en prie. Bonjour mon Mboka. Bonjour. Donc il y a vraiment intervention de pas en métallique carburant, tout le monde a station c'est vraiment encombré, na mi tout la moto, ba bureau ba robo to ke carburant to éviter point de vue na une réaction na. Et là quand biso peut toujours comprendre yango tezande yango. Bango ba bisi biso que non à cause ya carburant bazana ba stock na bango. Ye ba lobaki. Ce que toujours comprendre était donc bitumezo bima kuna na Ukraine kuna e komi na biso na RDC. Oh. Biso mamba bitumbana biso tozana ngoti. Biso tozamboka mususu bango kuna bazamboka mususu. Et là que zo senga na biso awa. Soki bango bazana proposition ya komatsa carburant. Basola na l'état congolais na biso. Bayoka na ba matsa. Soki ba matsa ba matsa parce que mboka na biso koma na ka bongo. Donc eloko nyoso ba lobi ba matisa ba matisi na bango pe etelga na prix wana. Ekitaka pete. Soki emati nango ekitaka nango te. Donc tozoye bate musala l'état congolais na biso bazo sala soki za nini. Bazo landela makambo mboka ti. Atali kama zo beba ba olandela nango te. Soki bebi e komiti na niveau suka ne ba yego lamuka. Mais to mami tuka sepe zo yana ba essence. Sepe zo tamwa na ba essence. Tozo mona mingi salone total tozo mona ka mingi. Tato bazo tekela ka bado ke bato station. Ambulance mi tu bazo si la carburant. Ezo si la carburant na nzela. Urgence ezali to éviter. Tozo yeba te so ba yebisa biso est-ce que ba stock yango ba lobi bisi biso eza na ngote to ezali. Si moi ezate ba lobaka o esengeli ba yebisa biso ezate ba bana kokosa biso kwa bana mike. Toza so bana mike toza mikolo. Bana bana kokosa biso tilo bazo kosa biso kaka. Oh. Eza en sens te biso pe toza mikolo toza pe batu. On a rien à l'obane yango wana. Merci beaucoup moi Mboka. Mbote moi Mboka. Mbote maman. Donc nous avons intervention dans ton point de vue par rapport à difficulté ezali ko régner na kati ya Mboka na biso plan métallique carburant. Okolobani ni pona faire auto ko senga ba konza Mboka nini. Bon, vraiment ezamwa pasi mingi eza pasi mingi na souci makasi na Mboka. Bon nayebi ke makambo eza biso moko kaka te. Tozomona ba Mboka mususu ba makambo ngo ezali. Mais nazo senga na gouvernement ameka nanu kozwa mwa ba précaution moko par rapport à carburant oyo po okoya boyo kuti carburant ezali. Mais po batekela o carburant wana eza problème. Bazo kata ba 1000 francs ba 500 ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Toyebi ke Mboka mobima eza biso kaka te. Monde entier toza na passe vraiment. Mais tango ezo monana tozwa ngo ata muke na ndenge ke no e facilité biso tala ndenge naza boye père de 5 enfants. Nalia kawa na moto oyo na melaka wana futa ndako batu awa carburant ezate depuis tongo na bulité carburant ezate mama bana wana baza ndako bakosuka ndenge ni baluka kozwela biso mwa solution mwa solution na sens que soki okoti ozwi mwa ndambu okei mais ezate okomea we bakangi mais nayebi ke carburant ezali batika mutema mabe eza bien te moko eza moko na biso nyonso parce eza partout bien sûr monde entier toyebi yango mais tango emonani ba livrer biso tozwaka normalement ndenge tozako zwaka nayebi te tokende wapi donc biloko nyonso eza komate donc mama nayebi te ndenge akoloba donc moyen ezali te bazwela biso solution pour na carburant batekaka yango na batiela biso na bastation mosusu wana muke tozwaka yango un peu facilement boye vraiment eza pasi merci beaucoup. Vraiment bakozi bayokela biso mawa ce n'est pas possible tokodaye na Mboka oyo soki nazo bima te bana na ndako na kosuka wapi tokodaye. Merci maman. Mbote chofa mbote mama journaliste tomonio awa na mutuka otemi na station oyebi ke ezali kokoze ba problème intervention na ezali mpona mamba carburant en tout cas nga na osengaka bakonzi batela biso mamba ba carburant oyo carburant tokomi kozwa ngo na pasi ndeti nga na bimaki banda tongo na uti wapi na uti de bonhomme na de bonhomme ba station nyonso eteka te na ekolanda carburant awa mais patron ayebi kaka si na bimaki sati oyo tokomi soki 10 heures nalalaki na masuti moko moke nabetaka tour moko en tout cas bakonzi batalela biso mambo soki ezolingo mata bayebisa biso po biso pe toyeba ndenge tokozala bapatron na biso toyeba mpe prix nini gouverneur akotiela biso po baklia bazolela kaka biso baonyokola so mpo bachauffeur bademi terami mais tozosufrir mpe na bacarburant boye en tout cas bakonzi balimbisa biso baede biso mpo toza bapara tolukelaka bana naosomba gasoil naosomba gasoil biso kutu bata gasoil mwa mukoko ekoya otie mulongo malema tala bandeko batemi kuna ya essence mosusu ndeko nanga asalaka na ketch abimaki banda tongo tisi kwa azobenganga na buli te na nazwi carburant te
tala na uti de bonhomme na yulu carburant na Kasavubu eza passe. Merci beaucoup. Merci ma journaliste. Bote mamboka. Bote maman. Dozo tuna mama tuna pa marambetali carburant to moi bino sali vraiment molongo a ezali ko sala parti comme on a vraiment situation ndenge esili ko komela biso intervention to osenga ba konza mboka nini pona ba résoudre solution etali carburant. En tout cas vraiment maman les campoyo la fois dernière le bela on a top Congo toujours comprendre té. Ça fait au moins 2 semaines ngo to ke na crise ya carburant to ebité makambu oyo na régime le kaki ya sénateur à vie Joseph Kabila ezalaki te et ozalaka na régime à Fati Béton pourquoi hein makambe simba te tala carburant tozo somba carburant na 2100 francs 2000 on a 5 fois plus tôt avant batelo carburant kuna faut pomper ça à 14 000 fois biso ba moto ezo kipete ba moto na batami tuka mais finalement ceux qui kongongo bazo kokala bango te pas démissionner balakaki biso premier ministre alobaki année oyo année moko ya véritable social ça maluko na lobaki yango mais véritable social to mona ngote de plus en plus na Congo biloko zo mata de plus en plus na Congo biloko ekomaka makasi parce que finalement nazo senga la chef de l'état oza président na biso papa tala na biso makamba carburant oyo po makambo papa okozanga discours na 2023 makambo kozanga discours na 2023 oloba na biso nini tozo kemba moye tosala misala malamu eza te biso moko tomatcha transport à moto course à 5 16 à lisusu te bamituka bamatcha transport bongo yo okende wapi so tobelela biso Joseph Kabila songa nde nakisa bokonzi na ye tosongisa Kabila parce que tomoni ke régime oyo Sama Lukonde papa so kokate a démissionné. Union sacrée salelo moko te na mboka. Sama Lukonde a démissionné nazolo batake citoyen congolais gouvernement oyo papa na ngai Fati et salelo moko te. Et puis batu oyo zo travailler na bango bazo sunga yo te. Toso ma carburant zo mona na te toza ba parents, toza la basi na bana. Misala lo za la Congo te biso no to koma ba taximen moto. To kende web to kosuka web. Lokola ngai papa, je suis licencié en communication. Depuis 2012 na facile le conducteur d'une moto. Toso kende web papa en tout cas talela biso ba carburant oyo. Poso zo continuer boy papa to bima la balabala. Soso continue boy papa to bima la balabala. Alors to bima la balabala papa. Eza malamu te. To senga na yo ba o nyonso za la bango baza ba faute. Bazo sunga te bengana bango nyonso. Sama Lukonde a démissionné. Ministre oya hydrographique a démissionné zo sala loko moko te. Azo sala loko moko te ta ne crise contre mboka. Banana yaki ya banda 6h. Tokomi erni na junior essence. Banda 6h la data na 50 fois na maboko te. Alors to na koma kuna fo pompisa katanga sous 500 000 francs mbongo ya passe. Na to ya 20 000 francs. Maman to so kende wa. En tout cas vraiment merci beaucoup. Merci à toi aussi. Bote moi mboka. Ah bote maman journaliste. Na mono zali vraiment na tisi makasi to moi bande comme ça basali vraiment molongo pour la rezoara aka. Maman vraiment na habité na mboko vraiment soto so kende wa vraiment. Tala molongo boye. Papa. Papa Fati Béton to senyo papa vraiment konda makambo pamba te to kokate. To komo zo carburant na pasi. Ce qui est qu'on ne faut pas sa pomper c'est 500 pour acheter là-haut. Nini, aux désert de la station, ils ont déjà manqué à gagner. Et pardon, papa Fati Béton, non c'est vraiment. Et t'es que quinoa, père côté makambo pas maté pas notre kemba. T'as boulot moussouté, ils sont boulot la biso ya ngoyo. Ce qu'on a avantage sur la carburant, tu comment souffrir. Et on a saigné papa Fati Béton, Gentini Ngobila. Botala makambo je souffrir makasi maman. Merci beaucoup. Merci. Tout ça là. Mbote ndeko. Ah mbote ya. Tomonyo na station tongte zo malobano par rapport à carburant de comme il passe. Ah par rapport à carburant. Ça va. Na obandana na loba mo selon ndenge to yebeli mboka na biso ndenge tambola. Mboka soki ebebi mosala nango ekobebaka elongoma ma ebongi tozala na mbongo ya makasi mpona lokumu ya mboka
et mosolo eza elembo yango nde tomometre ya ekonomi ya mboka na biso ebongi tozala na mbongo ya makasi lolenge ya fra congolais. Donc ça veut dire que soki mboka ezotambola bien te tomonaka ata na ndako soki papa azotika mbongo ya biloko te makambo nyonso ekendaka mwa banungunungu toyebi yango bien. À vrai dire tolobela boye par rapport à carburant biso toana souci tosala misala ndenge transport ezali carburant ekongo souffrir biso tokoya botande tosa milongo okende lelo bateki na station à part ku total mutu a faciliter biso okena ba angel boyoka ote kana mincha mukeso ka fongoli bakati mincha mukeso ka fongoli o esili mais à vrai dire que ba tikela biso terrain ezala normal ba lembisa moi ceux qui za mambo ba taxe ba lembisa la biso puisque biso to ko ba ça misala poto faciliter ma mususu. En tout cas, nasi na sukiana. Mbote papa. Tomoni ozali kosala mosala na yo mais tomoni ma difficulté ya transport ya carburant vraiment intervention na ezali nini? Intervention na ezali l'état bena sala makasi a arranger situation oyo. On a mité na zawo ndako comme kufa nzala po fa nazo carburant na bando sala po bana bako zomoloka kolia mais na minitio nazo sala te le bana ko to kufa nzala donc au moins yego na station apona zo carburant po na ko kuluka mboko bana bako kolia. Dans l'état vraiment ba sala musala ba chauffeur beaucoup na ba demi terrain. Mais tout ça demi terrain na maman 1 litre d'essence to consomme 3000. 4500 tant surtout muta kana ba tekle 4000 ce pour récupérer mbongo na il faut otala na peuple vraiment so sali bongo de ce que yo za perte vraiment bo so sombe sans na cher koloka ndo zela mbongo faut mbongo yo pesa na koloka camion na o yo kozwa na yo so makaribira toujours ce que ngana ozoma banani kana bato na zo mema so yo bafuta 500 na ko facturer pas 1000 francs 1500 pour ngana ko récupérer dépenses ngana ça. Merci beaucoup papa. Vraiment à ça l'effort parce que situation pour tout ça na kimia. Merci. Mbote mona mboka. Tengto zo mama loba na opona difficulté ezali ya carburant ces derniers temps na kati ya mboka na biso. Ah ya carburant comme il passe na degré mo ezala te. Donc comme tala no biso bato moto ne tutandami. Toko sala boete pardon. Ezala raté. Bazo senga biso ba 1000 francs ba 2000 pour na otela nga limba. Et ça c'est ça matate mais ba station bazo senga biso ba mbongo. Skotoye ba teso mo rango toki na ngo wapi. Toye ba soute to sa nini mo to travailler ezate, carburant ezate. Donc toye ba teso to sa bon que les solution. Vraiment merci. Merci. Mbote mona mboka. Mbote mama. Yo je dis à carburant pour bande ko misu ba telemi molongo ya pela molai makati. Intervention na ezali pour na makambo ezo déranger la population pour la carburant. Bon, moni pour na kozwa carburant eza nango facilité. Malgré tout moi total azo teka muke mais bazo kata biso ya mbongo so pesi 10000 bakati so 1000 francs batio ya 9000 francs. Nde bazo teka biso carburant. Alors tant tozo soma bon carburant eza na excédent 1000 francs na carburant eza déjà belé. Poso sombi autant de litres ne ba okata o soma litre mba kata ko parfois 200 sombi 100 litres ba okata ko oui bazo kata biso 1000 francs poso kabia rapide comme fini le rwanga ina esima bania surtout mais na fini 2000 francs et que na ngaba pona zo bon mona ina na kisima batu nyoso bon mona ki siko pona zo kabia na l'équipe boso na fini 2000 francs nde na zu kabia liboso bani bazala liboso alors bon alors biso tant peut to massa transport pona sombi ngo cher. Tant que c'est à 1000 francs, si on a 2000 francs, mon bateau a lingate. Alors, na ebitende ni to sala, il parle. Ni bosi na ba kontambo ka to bateau baza ministre o aza censé ya Hollande la hydrocarbure bolo bale. Ah mama, ba cause na biso cette unité ya loba ka po bino to loba ile mo pesa le maate. Alors bango lo ba posa ba boma. Biso peuple congolais ba boma na bango baza na bango bien. Bango bazana ba station na banda ba ba stock na bango na ba carburant biso nde ba papa na ba maman bazo souffrir na transport parce que nga sombi carburant na passe na o memela ngo pe mutu pe na ndenge ke senge po nga pe na zo bénéfice alors passe ni na population bo et ça la pe passe tango moninga zo kende copmi abimisi 4000 5000 à transport et sika ke kuna a zo pe 5000 wana te omoni et ça la pe biso passe attendez to mema bango boye ça la pe passe. Quand on va dire que bazo futa azo wuta ndamu ya consommer à label 5000 francs uti ngasani okuma bana ba moto ndamu 5000 francs ozonga boy parfois 3000 4000 8000 francs et si ka ko kuna azo parfois 10000 te moni ça la paiement passe na ndako pour lobi so bimasu musala na rolia on est ça la biso chauffeur passe vraiment et ça instanté mbongo po ba lobi musala nde liboso lipa mole ya rasima alors
donc baninga pe ba mona passe boy et ça peut biso passe le gouvernement et ba rendre ni ko sala mais cette unité européenne ba mbela na ba konzi wana ba ministre ba ni ba sala pe na ba ngelo te. Merci beaucoup Mbote mon amboka. Mbote mami. Tout le monde nous a se plaindre par rapport à carburant. Point de vue, nous avons une réaction pour la difficulté à m'embêter le carburant. Ah mami, na évité pays monnaie le RDC boy. Marambo loka carburant surtout ko kile lango pona guerre à Ukraine na Russie. Oh boy Ukraine na Russie to le mais ba marambo yango utile Ukraine na Russie. Ba bi yango nemte bembi sans ces alaté fufu lipe mati 500 oh farine soki du blé. Mboka monnaie le RDC ko zanga du blé. Vraiment. Désolé kila nga mami. Est-ce que tu as vivre ba vivre raté? Ni to ba vivre ni to mona ba États-Unis d'Amérique. Ni to mona ba Belarus ba Belgique ba ninga ba vivre bien dans les bombes on lia kitoko. Bona mozo ba biso eza ko lia mami. Mutu so akotili felo ezaka na Congo. Ko Congo eza makasi. Po anini nzala eza pe makasi. Mundinga kaninga soso batongi. Akalingia omwendete azwaki. Est-ce que kuna ba pays wana ba otonga yo? Vraiment. Ba otonga ote. Po mutu amu taviva na par rapport na ye. Biso ba jeune boto ko makumba moto, ta ba jeune de ko makumba moto. Ba moto ebele na nzela. Po anini? Tozana na bula malonga te. Difficulté la ki makasi fa mena bimata na kumbata tukutuku. Po na sota ya kolia. Mais ya kolia ngo ba mbila so ba tse biso tracasserie. Vraiment. Ula isu so occupé te. Toyebite. Toyiva kana ko kangama. To kangama ka ti wapi makambo bale mabe. Kolia mabe vina biso ba jeune kotanga makambutu mabe mama na bango kutu makambu nano taka banda classe tina CDC non na mona sika ba osa mutu ka tena RDC ni téléphone mais ba pays wana tano mona ke mutu osa pratique wa bika pratique ya mécanique ka ba ola ka mutu ne ba lamba monter ne ba sala pine mais biso awa tozo akaka théorie mo boy ba pratique mo boy fongola bouchi bimisa mafuta mami électronique na biso awa kota gambelo panzaka chombo mami opanzaka chombo fongoli mais kuna ba sa mutu ne basala iPhone oyo saila a na Congo kuna basala kango ko créer so biso beto na pose Congo to koma fort na makambu mo boye ke to mona makambu mo oyo to mona libanda ba ke biso to na ba richesse mo boye ko exploiter mais ba nsubo o saila ngo biso mo to konda to ya minene te ba santé mo inutile ba jeune to so banda kuté po jeune na Congo pa ba les ans passe vraiment. Mami. Ata bakiti libala. Eza pasi po na bisa yo ba misala ezate. Oko balo kolesa mwasini. Te oko boto kolesa mwasini. Vraiment. Ba facilité to ba jeune ba boulangerie kanga journée awa lipa na biso moko mboka na biso mais elesa biso lipa ezo kisana mino. Lipa ezo kisana mino, lipa ezo kisana mutu na mino. Mami. Yana sens te. Ba changer biso makambu mama, to na posa makambu meza na Congo to ma fort pour un pays moins puissant toi pour ça que puissant les monde na mission ça ba poche ba douter eza kala ba poche ba douter mami ba poche ba douter ya kosenga passe po ya kosenga na monyango za passe po to sengi ti to lembi te mama na suma mbosolo te to sengi na bia na kabana kando amonana oh na makambo lo ba fara bona lo ba makambo ele kana Congo mama to galere to kemba to galere to kemba to ba opportunité dia to za makambo longa ti na Congo ngo to aki poto souffrir kana mboka ngo to ndeni to yoki o ayibi kingani o yazwa kingani mais biso moko sikoyo boki be biso te oyibi kingani c'est la biso lipa mama o mafuta na bia kabira passe na tata mai kaya na tata mai na moto po oyo comme ba fanti kabira bi litre combien 5000 pour ani Russie na Ukraine et concerne biso nani Rwanda pétrole salate vraiment bon siko mami merci mami on a ina besoin lo ba yango wana merci mbote mo mboka tangi to za intervention no pour m'embêter le carburant ya mboka na biso difficulté vraiment za makasi ba moto zo ko kata ba taxi aussi la ba carburant intervention no ezali intervention na ngai eza kaka gouvernement na biso faut batelema biso neti na bandenga ba Congo awa tokozanga essence te tokozanga pétrole te tokozanga nini te il faut gouvernement na biso batelema balandela na ba dossier wana essence matandeni atake na Congo awa tona ba CEP tona ba place ya essence Mobutu atika ndeni essence mata donc ndenge za bongo tosenga kaka bolimbisi papa alandela biso ba makambo essence ko matate na mboka na biso to abato akelela te baloba richesse eza na mboka oyo faut tomona ngo faut boye bisaka papa abongisela biso fati beton oyo zaki na ngaba ya ngwana mbote ndeko mbote madame comment vous avez de passage donc dans intervention pour m'embêter le carburant pour tout prendre station
Bon, merci pour passer à Maloba. Et loko tolingi koloba ezali ya liboso otobetela sete et pas ya papa na biso mokonza mboka Fachi Beton. Yeza papa, oza le garant de la nation numéro 1. Papa, tala tayo moko, carburant et comme il passe. Bato carburant ba comme ko welela, hein? De rolo bana d'une manière net ministre o hydrocarbures. Fala de la biso pena procédure ya makambo, biso to ko souffrir. Ba transport et d'arabiso. Bato bazolela transport et comme il passe. Bato bazolela boye. Carburant papa, toza na posa carburant et zonga po et d'arabiso. Net biso ba piéton. Tamba oto wana ngo et pour ba chauffeur. Au rond-point, papa, toza papa. Oto senga yo landela biso eloko etali essence. Ya mingi oloba ku desatie papa. Ya mingi oloba te. Ezo sala na pasi. Mboka munene tonda richesse. Mboka la biso. Ya papa. Batu balela. Ezala raté. Talande bulongo. Neti papa yo. Liboso ezalaki boye te. Auti pala kota musala. Batu bakomosala ba mulongo pona carburant ezati. Bozongisa ndenge ezalaki liboso po batu to vivre bien. Aya koteka boye mais azakala bakikole so aozonga ndenge carburant komi cher. Tala batu nde bakomi kowelela carburant. Papa bongisela biso ezonga nde ezalaki papa. Merci. Problème ya carburant tozo vraiment to comprendre matam kiti. Mbote ndeko. Ah bonjour maman. Tokozo mama lo ba pona problème ya carburant. Ouais, ma carburant, atayo mo rotala. Normalement, mwana bidon. Normalement, mwana bidon pour anini. Ko la carburant, il faut na bidon mon ciment pour na sombre na bidon. Litre carburant zaki 2095 francs. Mais litre carburant, on monte que la biso awa. Na donc plus ou moins 3000 francs. Pour to sombre na 2100 francs mais il faut na corrompre 2000 francs likolo pour tirer na carburant. Et en plus, baza na ba carburant na ba station mais ba otekate. C'est pas la personne matisa ba matisa romba moko. Ata 3000 to bando somba na biso. Mais boye vraiment c'est pas un bon gouvernement chef de l'état a assumé responsabilité na apesa ba mbongo andima ba taxe. Po boye vraiment et aussi mbate. Tande to mota mwana wa bidon. Vraiment na remercier bino. Soki ba yo kaka baza na mwana biso. Fidèle internaute, nous avons constaté vraiment que les alliés à Koinda, qui nous ont dit à coopérer, coopérer moto, tous allés comment on a des difficultés, les alliés qui sont augmentés à chaque jour, topé à chaque fois, tu évites tout le bani, tout salanini, tous allés qu'on s'est la tête écolo, abondé la baïmbo, quand abondé la biso pour la dossier étali carburant, ministre hydrocarbures, tous allés na bosenga na yo, et si qu'on bâtit à des alliés pour la colande, au étali carburant. Baimbo kato po population bazali kolela se na kombo na yo pona komona ba œuvre ya misala malamu eno ya komona ba échec ya kolela ya population donc tozali kosenga na tata ekolo vraiment atia mayele to pe abeta pe nandingisa to pe siete pona makambo tali vraiment carburant et kosala vraiment kitoko makasi tozali kosenga na tata ekolo atalela biso makambo oyo balobaka Kinshasa to pe mboka la biso RDC ezali na ba richesse ebele ba richesse yango tozali ko bénéficier lango te se kolela na kolela donc tozali kosenga na tata ekolo vraiment abeta c'était topé alanda to patala kolela ba imboka oyo bazomi awa na engumba Kinshasa ba remerciement na ngai na biyumbu ya zakina sima caméra Mike vous a dit en réalisation na kosenga na bino bande na biso nyonso ko conseiller ko partager ya ko liker et puis ya ko aimer vraiment ba émission na biso to kutani à la prochaine numéro ciao ciao.